Bandoki bazali bato ya mitema mabe oyo aza prêt kutu asacrifie mutu mpo chaîne na ye ekende liboso. Baali après matanga oyo, nga mpena nasala mama na émission advienne que pourra, naotanga nkombo na bino moko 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 moko. Bandoki ya YouTube beta se te ke à part après matanga ya Angélika, motu aréclame mbongo te. Après matanga ya Angélika, toyoka te ke non, motu tel alaki 2000, motu tel alaki 3000. Non, totambola na kobanga Nzambe mpona binge na miniti oyo bandoki baali azanga na akota gauche, droite, papa azobeta beta miso, papa papa papa, azokomela bato batesto, azolia bato bambongo miniti oyo na nkombo ya Angélika. Et si on récupère ton dossier, tovandela yo na ndenge moko akosakana te. Bienvenue sur Ave Maria Télévision, bon, la chaîne panafricaine, la chaîne par excellence. Abed Kitenge derrière la caméra, Ahmed Mukendiba Fuego devant la caméra, Bo Momesano, nazalaka na esengo makasi soki namoni litosi mpe na caméra ya Ave Maria Télévision eza liboso na nga, mpo nayebi ke nazozwa ton ya kosolola na bafidèle abonné na biso. Vous voyez, ces derniers temps, naza na mwa sentiment ya tristesse. Pourquoi? Parce que vous boyebi cause que communauté ya bayoutubeur na bayoutubeuses toza éprouvé. Toperdre moko ya basoldat, moko ya bamama YouTube, Angélika Madeleine, oyo ça fait quelques jours aza na kati ya ndako ya malili, atiki biso. Donc vous avez déjà le programme officiel, baprogramme ezali officiellement epesami déjà, ezo circuler partout na baréseaux sociaux. Oyo nga nayebi ke lobi vendredi eza messe d'action de grâce esalema, veillée mortuaire esalema. Les adresses, j'ai pas vraiment ça en tête, mais nayebi ke vendredi basala veillée, ndenge tolobaka na Kinshasa, kolalisa bato libanda kwa bato bakolala libanda. Et puis le samedi ezala recueillement, puis enterrement na cimetière ya nécropole. Bato baza na organisation ya matanga, j'espère les numéros eza un peu distribués par-ci par-là, vous savez au moins qui chercher par rapport à matanga. Mais nga naye kaka na sur le même ordre d'idée na nga, naye kobeta masolo déjà oyo namekaki un peu kobetela basete na baanalyse précédent par rapport ya comportement ya bandeko na biso vis-à-vis ya ndeko oyo atiki biso. Nesi awa, avant nasala émission, nauti kotala image moko na page Congo na biso. Je me permets le luxe ya kotanga bakombo ya page wana. Nauti kotala image moko na page Congo na biso, ndenge baninga bacongolais Angélika banotanga mwa balare, ndenge ezalaka kaka. Oyebike monde ya YouTube ya monde moko boye, moto azalaka na monopole nango te. Biso tu tokenda nango kaka bongo. Aotanga balare, bacommentaire ya bandeko na nga bacongolais, ça m'a pas laissé indifférent na intervenir kutu nasali mpe na commentaire. Je vais dire ceci par là: tout est vanité de vanité. Il n'y a aucune personne dans ce monde, mutu moko te na vie na ye, quand il est mort, bakunda ye na bomengo nyonso azalaki nango. Je parle d'abord de l'homme, je vais parler de l'homme le tout puissant ya mboka na biso dans les années 1997 98, le maréchal Mobutu. Dernièrement, tobeta match na Maroc, il y a des gens qui étaient allés visiter sa dernière demeure, tombe na ye, bavisite yango. Mobutu était l'homme le plus friqué ya mboka na biso na batemps wana. Mais quand il est mort, il n'est pas mort avec son argent, il est parti comme ça. Pourquoi babengaka mutu pauvre so akufi? Pauvre wana eza par rapport ya pauvreté te, mais ezalaka juste que mutu azala dépouillé na baforce nyonso. Il n'aura pas ses biens, il n'aura pas le monopole de sa vie, il n'aura pas les souffles de vie avec lui. Donc cette personne va partir kaka ndenge ayaki. Personne ne avec de richesse, hein. Ata mwana président de la République, ntango abotamaka pauvre, akomaka na mbongo au fur et à mesure. Tata ne président de la République akobranche na mosala, quoi que ce soit, nde akomi na bacompte bancaire, akomi pauvre. Par là, je vais dire ceci: bino bandeko ya basi boyaka kosala baémission na bayoutube, ntango boyaka kosala baémission, boyebaka ke ezalaka na éthique, na déontologie. Donc quand tu t'appelles youtubeuse, tu es journaliste, oza chroniqueuse. Donc soki eza na babato oyo babanda mosala wana avant yo, il faut kozala na baidole dans ce que tu fais. Donc ntango osala makambo na yo, ebiki nde nasala makambo na nga boye, idole na nga aza moto kingani. Donc soki oza babuzoba, quand tu fais des émissions, c'est que olandi idole na yo ndenge asalaka babuzoba. Toi aussi, tu fais tes conneries. Moto oyo akufi déjà, bazalaka so na problème na ye te. Moto oyo akufi. Bazalaka su na problème na ye te. Mais biso na Congo, le respect ya bamort yaka su te. Quand vous continuez à faire des émissions bozofinga Angélika, vous continuez à faire des émissions bozobimisa mabe Angélika, tant que akufi déjà, ça va vous servir à quoi? Kaka mpo bolia mbongo na nsima nkombo ya liwa moninga. Yo ozotala nga, yo oza la madre, oza la reine, oza youtubeuse, oza mama mokonzi, oza na mbongo ebele, ofutelaka na Gombe na Gombe, quoi que ceci, okufa te, ozala éternel na vie na yo. YouTube esangisaka badesi. Nga boye, omoni nga kaka na onosala baémission, mais oyebi place nga nauta te, oyebi famille nga nauta te, oyebi mpe oyo nazalaka nango te to oyo naza nango te, parce que tosalaka cope moko. Oye kaka otanga kutu chiki te, oyebi ata okoma nkombo na yo te. Bafrançais parler, bafrançais parler, eza bafrançais. Moi, mon petit garçon parle français, mais des fois biloko alobaka so opesi big na papi, akomaka komango te. Quand même, oyeka na bafrançais ebele ebele na TV. Moi là, tu vois, Gombe na Gombe, patati. Non, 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 c'est pas comme ça. On doit respecter les morts, on doit respecter les morts. Ne croyez pas que bilobaloba na bino bozoloba wana nde okolongola Angélika, nde olongola batrace ya Angélika na mosala oyo asala. C'est une grande dame de fer, c'est une youtubeuse oyo asala kombo, elle est influenceuse. Donc Angélika akufi, mais baœuvre ne ezali. Nesi nga nauti otaba émission naye na ntongo, esali nga mpasi. Donc eza liwa, eza nzela ya mutu nyonso, on ne peut pas arrêter la mort. Mais bino bato boza en vie, quand tu es en vie, ntango oluka problème na bato, il faut oyeba maloba nini oyo okolobela bato. Yo kobenga bato ngai na kotindela babandi, bakoattaquer yo, bakosala yo boye, nalakeli kutu liwa, okufa, osala accident. Mais so moto, ntango olakela motu liwa na TV, ntango olakela motu liwa en pleine émission na YouTube, ntango motu wana akufa, bakokanga nani ndoki? Bakokanga yo ndoki. Botika baagitation. Ngai na osepela na comportement wana te. Ngai na osepela na bato oyo bazotia, baosala baémission mpona kolia mbongo na nsima liwa ya moninga te. Moi, je n'apprécie pas. Toza pena baémission normale. Qui était Angélika? Angélika banda émission ndenge nini? Angélika est mère de combien d'enfants? Angélika boyeboye. Oui, bapolémique neti ngai na vie boye, naza mpe na bapolémique na bango, naza mpe na bato oyo nazoyokana na bango te. Mais soki malheur ya atteindre moko ya bato ngai na bango tokopelaka te, je fais cesser le fait. Batan wana nakoba na koloba na nga te ke naloba ba n'importe quoi boye boye. Non, non, il y a des gens qui font des émissions. Asali émission, alobi d'après ngai, d'après conception na nga, moto abomi Angélika eza moto kingani. Eza basentiment personnel ya moto wana. D'après ngai, d'après émission nasali, moto asali boye eza moto kingani. Il faut ko eza basentiment ya moto wana. Mais au-delà de nos polémiques, j'allais dire au-delà de nos polémiques, au-delà ya baconflit na biso, au-delà ya kiyoutubers na biso oyo na bakiyoutuber, bato balata ngo na nzoto, au-delà ya kistar, au-delà bakiinfluenceuse, au-delà ke ngai nabetaka baka 1000 k 1000 vie, patati patata, quand une personne est mort, il faut ozonga nsima otala mutu. Bandaki ndeko moko ya mwasi alobi mpo na ye liwa ya Angelika eteyi ye. Batuni ye: eteyi yo na nini? Alobi etikali personnel mpo na ye, mais soki bato mosusu bateyami mpo na liwa wana te, mais ye ateyami. On doit tirer des leçons dans la vie. Il faut savoir tirer des leçons quand il y a un, ça ne va pas dans la vie. Il faut savoir tirer des leçons soki likambo ekomi. Il n'y a aucun problème dans ce monde qui peut effrayer une communauté à part la mort. Bakoyiba yo bamillion ya badollar, ovandi mpena na ndako, esali yo mpasi, douleur na motema, quoi que ce soit. Mais mutu oyo akufisi mutu, mutu oyo abungisi ndeko na ye to camarade to nani, aza na mpasi koleka mutu oyo bayibi bamillion ya badollar, parce que la vie humaine ne s'achète pas. Si on avait le pouvoir d'acheter la mort, mais les gars babola nde bakufaka si. Mais les bato ya mbongo amonaka liwa eliki ya na famille na ye, il paye l'argent et puis la mort s'écarte. Mais personne n'a le pouvoir de s'échapper. Congolais tokola, arrêtez d'insulter, arrêtez de faire des commentaires là où les gens souffrent. Neti biso boye, naya kwa nzembo ya blessure ya Papa Wemba, do douleur na motema, na préféré nalela ya kobatama. Moi, je suis là, ça fait mal, je suis là, ça ne marche pas au fond de moi, mais navandi na pasi wana na motema. Nga na kokota na badébat te ya koloba ke non, moto abomi Angélike eza motu kingani, liwa ya Angélike eza na maboko ya motu kingani, liwa ya Madeleine eza boyeboye. Ngai naza na conception moko boye ke liwa wana, dans un premier temps, eza liwa moko naturel. Naturellement parlant, moto abotamaka, moto akolaka, mpe moto akufaka, naturellement parlant. Mais bato mosusu ya mitema mabe, bato na keto baa na kati ya YouTube oyo, ils sont capables de ôter la vie à une personne. Ils sont capables mpena ko mpo atakaki ngambu moko boye, mpo ye odémarre mpena bato moko boye bura. Ivete Kalombo bawakeleki maladi pa Ivete Kalombo, baagresse, basali bato wana bazali ono. Ahmed Mukendi na Yolo balandaki mbango, babeta ye. Ahmed Kitenge, motu moko amena ti na Tshombo. Et puis na YouTube oyo, bandoki bahali, moi je le confirme, bandoki bahali, bandoki bazali, bato ya mitema mabe oyo aza prêt kutu asacrifie mutu mpo chaîne na ye ekende liboso, bazali. Après matanga oyo, nga mpena nasala mama na émission, advienne que pourra. Natanga nkombo na bino moko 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 moko, bandoki ya YouTube. Mais eza basiare nanga lokola ba IVK, moto basalaka baémission na ye na bonzambe nyonso, abangaka Nzambe, asalaka boulot na ye correct, yango Nzambe atikaka ye te. Mais eza na bato mosusu baza jalouse, alingi akóma na succès, alingi akóma influenceuse, alingi aleka mokili mobima na succès, aza prêt ya kokende kota ndako ya nganga pour ke akóma na succès wana, pour ke asala kombo koleka motu kingani. Bandeko bacongolais, bandeko babone na biso oyo balandaka biso, bandeko oyo balandaka Angélika Madeleine, boyebaki atiki bana. Elle était une femme mariée, passionnée ya boulot na ye. Ando olinga cop ne ya YouTube, elle faisait des émissions souvent, akotakine na ye mutu. Mais c'est une personne bien, c'est une dame au grand cœur. Bato oyo bazalaki pembeni na ye, soki balobi bapesa batémoignage, malgré so moto akufi, bato babombaka mabe, mais epa na ye nano nayoki moto apesi témoignage ya mabe te, à part bandoki oyo basala camp na bango mpona kocritiquer bato, basala camp na bango mpona koloba mabe na bato. Mais en réalité, moto oyo bango bazocritiquer, en réalité, moto oyo bango balobela mabe, aza na mabe te. Mais s'il faut retenir quelque chose de Angelica, c'est une femme sociale, une femme au grand cœur, une femme très gentille que je ne connais pas personnellement, mais non, c'est basé kaka na ba commentaire, non, c'est basé na ba témoignage ya batu. Dernièrement, bomonaki exclusivité na AVMA ya télévision, Abel Kitenga kitaki na terrain. Moi, eza contribution na biso. Abel Kitenga kitaki na terrain, alakisa bino en exclusivité image ndenge bandeko balekechu bazalaki wana, bamoura bayaki na bamort. Vous avez vu ces images. Et puis je vous promets aussi que déjà à partir à lobi, bokozwa exclusivité ya matanga ya Angelica depuis vendredi ti samedi oyo bakokunda ye. Bomona mpenza baimage ekoleka, non comment, eleka en boucle pour vous permettre. Soki ba condition technique ya embrouillé biso te, ça sera indirect. Abel Kitinga osala bino direct, vous allez voir comment baprofessionnel ya média en ligne bakorendre hommage na moko ya basoldate na bango. En tout cas, lobi mpenza et samedi, na osenga bino qu'on enterre la guerre, qu'on enterre la guerre, tokunda ndeko na biso na kimia. Et surtout, nabeta se te ke à part après matanga ya Angélika, motu aréclame mbongo te. Après matanga ya Angélika, toyoka te ke non, motu tel alaki 2000, motu tel alaki 3000. Non, totambola na kobanga Nzambe, mpona binge na miniti oyo bandoki baali azanga na akota gauche, droite, papa azobeta beta miso, papa papa papa, azokomela bato batesto, azolia bato bambongo miniti oyo na nkombo ya Angélika. Et si on récupère ton dossier, tovandela yo na ndenge moko akosakana te. Nga na nazanga na bahumeur ya bapolémique te, naza na humeur ya baattaque te. Mais après matanga wana mpenza, opesi mwa mbwa aboya wana mpenza. Après matanga, opesi mbwa mbwa aboyi. Eloba ta Hans Luzolo: tu donnes au chien, chien refuse. Angelica mérite l'honneur, Angelica mérite de la valeur. Angelica, c'est une dame qui a marqué son temps. Angelica, elle était youtubeuse comme toi, tu me regardes à la maison qui est youtubeuse comme moi également. Je suis youtubeur, je vous présente mon émission. On aimait depuis la ville province de Kinshasa. Nalobaki mikolo oyo, je vais faire d'autres émissions. J'ai pas vraiment le courage ya kosala ba émission mosusu parce que moko na biso aza na kati ya ndako ya malili, na kati ya moko. Je vais répondre à la question ya ndeko moko aposaki nga, alobaki ndenge olati likambo ya matanga Angélika boye, soki bandeko mosusu ya kote oyokanaka na bango moko akufi, olata mpe ka likambo. Oui, je vais parler de sa mort. Je vais parler pas dans le mauvais sens. Je vais nakomela nanga bachampagne te, nakolobela ngo na ndenge ya litio te, me nakolobela mort na ye etant que mutu, nakoprésente bacondoléance na ngai na bafamille na bango, ezala famille professionnelle to famille biologique. Donc c'est un peu ça nakoloba na ngai. Moi, je suis un garçon. Queen Nene, la sœur na nga, apesa nga toujours conseil: il faut ozala bien na bato, mais na ndenge boule propre. Soki oattaque Yvette Kalombo, nga na répondre yo. Oattaque Mami Bidin, nga naza no mayele. Abed Kitenge, Ange kaka lelo masala nga na mono tellement kala fort. Mbote place olanda ngai. Soki oattaque mpenza baoyo baza ya ngai, yebaki nga mpe na hotel solo bachar de combat na ngai. Donc mikolo tona système ya Satan nde ya Poutine, okay. Satan nde to américain, mais tosalela Satan nde ya Russie. Je vous promets, mpena après matanga, soki bakuna Angélika samedi, dimanche mpena opesi mbwa mwa boyi, bavérité choc ya kosakana te. Tokosala mpe émission mpe bu émission spéciale, tolobeli moto oyo azokanisa ko aza innocente na makambo, mais aza coupable. Mpe eliseli ye moto na ndenge moko akosakana te. Émission na ngai lelo to speech na ngai ya lelo ezalaki juste mpona apesa mwa ba quelques détails na précision mpona matango. Angélika akundama samedi, lobi baéglise esalema ndenge esalemaka, baadresse Abeti Kitenge mpe mede aillustre baadresse. Et puis tout le monde oyo alingi akabola mawa na libota ya Angélika biologique to libota nde na ndenge ya bulo boya wana, bokozala le bienvenu, bakoyamba bino. Et puis le samedi également, corps eza na morgue ya Cinquantenaire, hein? Na morgue ya Cinquantenaire, Abet Kitenge m'a donné une précision. Retrait ya corps mpe esalema wana, bayeba kozala disponible, bazala na biso wana. Oyebi kaka papa chéri JB Mpiana aloba: on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez le voisin. Donc on est de cœur avec Angelica, on partage les chagrins, le même souci avec elle. Bino bato bozosala baémission, bose défendre, bose justifier, ça ne sert à rien. Soki oza mutu mabe, yebaki bayebi oka na mabe. Yo bando ofinga Angelica, kokasa te ke justification na yo nde motu mwana malamu. Yo ozalaki rando na Angelica, yo bandaki kodémarrer Angelica, yo bandaki koattaquer Angelica, Angelica mpe attaque yo. Kokasa te ke échange, bato bakolobaki non, mpo Angelica akufi, oyo wana change maloba, aza mwana malamu te. Au contraire, oyobakisa nde bainjure. Kopesa bato baexemple teke ntango motu kingani alobaki nanga garanti na babandi baboma nga ntango motu. Non, ça ne sert à rien kose justifier na yo te. Soki osala émission ya matanga, asala matanga, zala de cœur na motu oyo bato bakufeli. Kosala émission mataki nana nini, nayebaka te mpe bamicro na bino to baplateau na bino ezala na bajuge na kati wana, boluka mbongo na ndenge ya mabe, boluka mbongo na ndenge ya mabe makasi. Chercher l'argent d'une manière propre. Boluka mbongo na nkombo ya moto akufi te, boluka mbongo na nkombo ya Angélika te, parce que ça vous sert à rien. C'est ce que j'avais envie de partager avec vous la journée d'aujourd'hui. Naza na esengo te. J'espère que soki Angélika bakundi ye, nazongisa attitude na nga normale. Si je suis comme ça, c'est parce que moto akufi aza ndeko na nga, aosala boulot moko na nga. Je m'imagine aussi un jour Ahmed Mukenzi aozala te, bato bakoloba nini mpo na nga, bato bakotraite nga ndenge nini? Je sais à quoi m'entendre na Congo, je sais quel traitement ezozela ngai. Bandeko na nga bacatalan, aujourd'hui je vous ai fait la fierté, nasali bino émission na Barcelone, mon équipe de rêve, mon équipe d'enfance. Équipe na biso ezongi normal, mais matanga nanu. Et puis makambo ya bale. Makambo ya kopola léopard, makambo ya bato bayibi mbongo na ministère ya sport, quoi que ce soit, makambo ya bato ebele ebele, tout wana, makambo ya bamerveille ya Mado bakimi na Brenda na États-Unis, tout le sujet là, on va aborder ça après matanga ya Angelica. Bonyokoli Fabro to ya bonyokoli maestro trop vraiment, mais maestro aza mwana mama Elisa. Nayebi ke mama Elisa alakisa ye déjà kosala, kozala dur, koendurer baépreuve difficile oyo azopasse. Nayebi ke akoyeba kose surpasser mpo aza mobali. Encore une fois, mes condoléances na famille biologique ya Angelica, condoléances na famille professionnelle dont je fais partie. Lobi vendredi tokutana na veillée mortuaire, tokutana, pardon, na veillée mortuaire ndenge ezalaka kaka. Et puis le samedi na hôpital ya Cinquantenaire, retrait ya corps, bayo baza na makoki, toke na bacimetière, ya ndeko na biso epema na kimia. Abonnez-vous massivement sur Avema la télévision, la chaîne panafricaine, la chaîne par excellence. Tokutani mbala nsima po tobeta masolo ya baactualité. Et puis je vous promets des dossiers chauds au début de la semaine, bainvité mpe tosala effort, toluka bainvité, surtout lisolo Angélika, fo tobeta mpena masolo oyo na moto ayebi Madeleine très bien, mpo ameke mpe kolakisa biso qui était Angélika, comment il a embrassé sa carrière, patati patata, mwa biographie moko boye mpona bato oyo bayebi ye te badécouvrir ye. Tokutani bongo mbala nsima. Merci beaucoup, ciao.